Batata, ba mama, bandeko. Papa Zako bituvidi na yeyi lisusu epa na yo. Ngai nazako continue kaka na yo. Paske batolokola bashiko bachimini bazozwa mutu makasi po na yo. Na yeyi lelo le 27 août 2024. Bandeko na ngai ya mokili mobimba. Bakimbanguiste. Baflitiste, baflitiste, bana kimbangu kiangani. Soki botele meli lingomba te. Omoni ndenge mama kwa kia di ba beta kaye tonga kufakava, ndenge pe danjo tozako kenango. Boye baki papa kimbangu alati nzoto. Boye baka ngiki papa kimbangu alati nzoto, azali mutu. Nabonzoto boye, azali mutu. Tosunga lingomba. Baflitiste, surveillance ya koti sango na kabine, po na kobatama. Me bino ba flitiste, tango nyonsu na zako bere na bino. Na ba mizisye ya faki kuna pe ya BBC. Ba mizisye ba zala ki sentiro ya papa, meza deja ya kopola kuna. Aloro batu baza kuna ya kotanga. Me na zako bele la na bino ba flitiste, boyoka makambo ya minene na ye na ngole lole 27. Papa zako bituvui di mosala na ye ko bebisa. Oyo ya bebisi, ya bebisi, ya bebisi. Et l'équipe niveau. Lero na yeko yebisa bino ete makambo ya minene oyo bozako yokanga na zako bunda nango na kati ya Mambasa. Oyo bomisi 5 personnes na kati ya Mambasa na centre territoire ya Mambasa eza na mutu ya mutu mususu te eza na mutu ya papa Zako Bituvidi. Ezali na conseiller juridique oyo atali makambo ya mabele église Kimbanguiste. Yende mutu ateki yango parene par papa na bango boyebi na kombo ya Satana vungule papa Zako Bituvidi. Kuna ebomisi 5 personnes ba Kimbanguiste plus policier moko lokola 6 personnes bakufi kuna na Mambasa. Investigation e sala makina ngai moko na kitaki sur terrain na moni oyo na moni bandeko na bino bakangaki 47 personnes bakota ki boloko. Ebele ya bakimbanguiste bakotaki na kati ya zamba na sala ki ba investigation nyonso ba fanfare ba bukaki yango ba instrument tambour ba toboli ba mbongo ya lingomba ba pie ba outillage nyonso boyebi ya lingomba tout ezali déclenté na kati ya paroisse na bango et puis paroisse eza déjà ya kokata mana minichi oyo toza kosolola bandeko na bino bakimbanguiste baza kolala na kati ya zamba. Nani azali ya la base, c'est toujours Tatana Bino Boyebi, Bituvidi Satana Vungule Zako. Ye na papa na Bino Boyebi mabeka, nde baza ko sala makambo na complicité na ba autorité ya souterrain. Naza kolite pona ko bimisa bande ko baza na kati ya zamba, nzoka nde ba financement kaka ndenge bino moko boyebi, ba komi ba financement komi kokota kuna. Pona nini ba bloke na nobango ba bimana nute, pona ba yebi tesoki ba bimi, ba koki ko se revolote, ba komi ko finansye li susu ko finamoto, ke batuwana ba bimana na boloko te, pona bango ba sili sa misyo ya kokata paroisi, pe ko sala makambo na bango ba zako sala na kati ya paroisi. Nde makambo oye zako le kakuna, yango wana. Tozongi li susu kaka pona papa na bino Zako Bituvidi. Wana konsesyo ya Mambasa na Ituri. Papa Zako Bituvidi lisusu. Atindi lisusu kaka ndenge bo ndenge mesana. Atindi lisusu konsesyo na biso mususu na kati ya Inongo. Konsesyo mobimba ba ekole za na kati. Banda kwebele za na kati. Biloko nyonso oye za laki na kati na Inongo na Bandundu. Tu bateki lisusu konsesyo mobimba. Batata na ba mama, biloko ya lingomba eza kosila. Wana esalami na Bandundu. Ba ekole nyos tu ya kati detrui, batu nyos wazalaki na kati babimi, makambo eza kuna ya minene. E makambo wana eza deja na nivo ya justice, eza deja na maboko ya batonie. Batonie oyo asimbi dosye wana na kombo ya papa, baputu. Papa Baputu nde mutaza na dossier wana batonier oyaza kwede tata Simo Kimbangu kiangani. Papa le batonier bisika ozali
Numéro nanga ezali permanent bengangai na yebi nini ya kosala poto acheminer lisolo wana tina suka parce que concession wana tata za kolela maya miso bande konangai a détruire kuna concession wana ekei papa zako atikite papa zako ateki lisusu concession ya sele yansele kuna pe etekami concession na biso eza na niveau ya nsele ba église eza na kati ba biloko eza na kati tout ekei ateka ki pe kuna deja toujours papa zako bituvidi oyo esalamaki nyonso makambo wana eza kosalama ezali bato mibale oyo mabeka papa mukonda oyo balingi bati ya secrétaire général ya église kimbanguste donc ezali plan moko zako a infiltré biso na manière nyonso makambo nyonso boza koyoka wana complicité ezali papa mukonda ye na papa mabeka nde baza kosala biloko wana oya mambasa complicité ezali toujours mukonda mabeka Norbert nde bazali ya base ya tout oyo concession etekami na inongo concession wana papa aza na problème na minute oyo ya makasi parce que aza na souci makasi batie tata na minute nde toza koloba dossier elekani na kati ya justice bandeko na ngai ezali boyoka makambo makambo ezali ya minene lokola bino bozali kolinga te toloba ba vérité mais biso tokotika pe lisusu te tokotika te soki ezali makambo yango tomoni ke tata biso tobandaki koyoka beaucoup plus yo mais toye komona ete lingomba ezali ya bino biso tozali basosie mais tango toza komona mabe tata mwa ya kobomba ezali lisusu te parce que biso tolobaka bomba bomba ezali mabe soki omoni ndoki belela noki mungongo ekufa papa zako atikite ateki concession ya sele ekei toujours papa mukonda na papa juridique boyebi conseiller juridique mabeka papa wana batikite bateki kaluka église kimbanguse na kaluka etekami concession ya kuna pe ekei jamaïque etekami lisusu toujours kaka bato yango bino boza koyoka papa zako bituvuiti aparena bato zako yoka mukonda ndombasi et ainsi que papa mabeka bateki jamaïque batikite bakena serembao désordre salamaka kuna na serembao ya makasi c'est toujours papa zako bituvuiti na bato na yo zako yoka mukonda ndombasi ye na papa mabeka atikite makambo oye pesi tata pasi na mutema mama moko na kati ya kananga concession na ye babotolaki yango toujours mukonda wana mukonda ndombasi église kimbanguste bati yango sikoyo na justice ndenge tozoloba sikoyo eza dossier sérieux oye komi na niveau ya justice oyo bino boza koloba to continue ko bomba papa zako to komisa na justice tu mena batu bango ye yo balaoki papa zako bilia kiyo bikoki awa ngai na bengi bato yo nyoso bazana maboko na ngai okobikate yo lokolo zali koni ya lifelo okotumbama na kati ya kananga bateki mama wana akei directement na kati ya justice mpona kotia lingomba na biso na justice ebokolanda yango na ba TV kaka mwana ya kimbangu moko ya bolingo pe mawa nde ya frene abengi nga papa Richard tosala boni na likambo ya boye tala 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 mama na biso wana atie deja dossier na kati ya justice lokola ministre ya justice ayaki mpona polele ye aye mpona molili te ye azali lokola ngai bomengo ministre ya justice azali lokola ngai bomengo nga na ye mpona molili te na ye mpona kofongola polele na esika na yango botika kose distraire bana ya simo kimbangu na makambo ya papa Paul bokoti na distraction wana ezali ba infiltration na ye papa zako bituvidi
a utilisé pe bato na ba réseaux sociaux, a utilisé bato na ba média pour to contaminer maintenant si j'ai ya papa Paul to bossa no objectif ya mutuana ki alongwa chargé ya administration na katia Lingomba. La distraction ba koti si bino bokei ya papa Paul mais ya zakotonga bino boza ko bénéficier nini bandimi bofongola misu ba flitiste bofongola misu maya tika ko distraire bana ya zunga oya kimbangu kyangani pona zunga kuna zali décante kana bino maya nan yemo ko ndombasi yango nani monsieur ndombasi mukonda ndombasi na oyo ya Simo Kimbangu Kyangani botika ko distraire bana Simo Kimbangu Kyangani bandeko ba concession nyonso na uchi ko tangela bino wana eza ya kotekama nani ya sali nyonso wana se papa zako na zana ba preuve ya mama oya kananga tozana ye sur place makambo nyonso boza koyoka wana ezali sérieux se papa zako bituvi dinde a la base ya tout bandeko boza kolela na mambasa Satana oyo biso to gata na kati ya Lingomba na kombo ya papa zako bituvwidi nde azali a la base ya malere na bino bande ko bakufi kuna boye bayete nyonso base na yango ezali epa ya Satana oyo to gata na kombo ya papa zako bituvwidi yango bomoniete batu bakufi e batu bakufa ki 5 personnes plus mutu moko e policier moko oyo akufa ki wana. Alors ba ndeko nangai bozala toujours makasi na mabondeli parce que boza ko bunda bitumba na Satana kombo na ye papa zako bituvwidi bandeko nangai boye ba ete situation ya mambasa botikirango mutu moko te ezali situation eza ko concerner Bakimbangu ste nyonso ya mokili mobimba bana ya Kimbangu bosunga bandeko na bino oyo baza kolela oyo baza na ba problem oyo bakangami na monyololo oyo baza na kati ya boloko botikira yango ngai moko te union fait la force na kitaki sur terrain na moni ona moni na yoki ona yoki elekela kingai pepesa kingamawa eza kosenga contribution ya yo na ngai mondimi parce que banda na banji koloba mutu makote aza ko bima lokola volontaire ya ko aider papa Simo Kimbangu na monika ka mutu moko atindeli ngai $30 na ye ezali na ngai awa kaka mutu moko na kotanga ye na kombo parce que biso tozali te pona kolia biso zali ba disciple ya Satana te Bisto zako défendre tata Simo Kimbangu Kyangani. Kaka mama moko ya mutema malamu nde atindaki $30 na ye apesa kingai na azana ngola. Mama Kimbangu Kyangani amona yo kombo ebungi ngai na ko denose yo na misu ya bato nyonso. Kaka mama wana moko atindi $30 ezana maboko na ngai. Na moni mutu ya mibalete batata ba mama bandeko to sunga bandeko na biso bazako lala libanda bae bakota na kati ya zamba na bimisi bango babimi libanda mena bakolala wapi bazako lala libanda place ya kolala ezate ba oyo bazana kati ya boloko ezako senga photo délégué ba voka na biso awa ba descendre si utere po batia likambo ngo na kati ya justice wana ezali likambo ya ngai te ezali ezako senga likambo ya justice po ba dédommager Lingomba po ba landela dossier ti na suka bo contribuer union fait la force na yambi mbongo kaka ya mutu moko ya mama na ngai oya tindeli ngai mama na ngana ngola otindi mbongo na yo ekomi epi kokoma na destination oyo yo pesi malheureusement kombo nde ebungi ngai yawa na kotanga yango kaka nde mutu na moni moko atindeli nga $30 na Lingomba mobimba ya monde entier Mutu moko te aza ko aider batu ya mambasa kaka mutu moko mama na ngana ngola merci tata Kimbangu amona yo
Boyo ka ba concession nyonso na fer cité wana nyonso eza ya kotekama na papa zako bituvui di satana vungule obino boyebi nde mutu ya ndengwa na tika la charge ya administration e yaza ko prepare mukonda ndombasi po bimisa ye secrétaire général et église kimbanguiste oza komikosa oza komikosa to kotike la bino lisusu tante ba flitiste botelema Ezata ya kotelema, bana nkole botelema, ba makesa de ya tata Kimbangu. Na makesa embo infiltre ngai, na komi na makesa de ya Kimbangu, boko infiltre ngai te. Bo suki, na kokende na bino tina suka. Bande konangai bo fongola misu, mokili mbimba bo fongola misu, boye bageto zala kana Lucifer, mokonjali felo. Yeyo na kombo ya zako bituvidi satana. Yangwa komi kuitilize batu na kacha bateve, koloba kama bepo na papa poli, sisi sela. Biso zana tina ya makambo ya papa poli na minicho yo. Na minicho tuwana susindi ya boyoka ni ya bosangani. Makambo ya papa poli, ekwa porte biso nini? Papa poli ya zamwana ba papa te, poe esa la biso nini? Biso bandimi, tozako kota peno makambo ndenge wana. Foza la kaka disciple ya satana po matana teveo banda koloba makambo ya papa Paul. Po soko za pena mutu. Oko mato banda koloba makambo ya papa Paul. E concerne biso. Ngana yo. Entere na biso na makambo ya papa Paul. Ezanin. Tulu bana makambo yeza kutungisa bana ngana ya Kimbangu. Batu baza kolala li banda kuna mbongo na bango. Ye mutu alia kayango. Mutu ya kukosula zate mawa mingi. Mokiri mobimba bota la dosye ya Mambasa. Bana ya Kimbangu bota la dosye ya Kananga. Paske bati ango deja na justice. Kaka mutu mokonde ya sinyalenga yango deja. Nde foto mwana na mama wana pona kometrize ye. Paske zade na kacha justice. Loske ministre ya sika zo sala kuterete. Zako, okobata mate papa zako. Oso okomina suka ndengo za wana. Lokulo zako sa tumte kaka kufanda na kacha poste wana. Papa tokotika yote. Tokotika yote. Okokoma pape jenik. Okomona biloko na kobanda ko sala lokulo zako yokate na kobimaka mizilima kombo na ngetikala na mokili poza ko yokate ngai bo mengo Richard mutu na yebisio lokulo zako yokate iloko moko ko salama ya makasi oyo yoko regrete parce ko zako yokate bande ko ya mokili mbo mbara pesi binombote ba mama na ngana swedi na pesi binombote ba mama na ngai na kati ya Europe na pesi bino mbote na mokili mobimba. Papa to bande na pesi mbote na pesi mbote na ba oyo baza ko soutenir na partout par là. Na kati ya Rome ba mama na ngai Micheline na pesi bino mbote, mama Charlotte na pesi mbote, bino nyonso baza ko soutenir na pesi bino mbote. Na ba yini na ngai oyo baza ko finga ngai oyo baza ko critiquer ngai. Muyibi boena pesi bino mbote bo continue ko vivre sima ya individu zako mebiso tozali pona simo Kimbangu kiangani toko defendre ye tina suka ata bosali nini boko lembisa ngai te boko baise ngai te jusqu'à ce que boko yoka siko mutentele akangamaki boko yoka ngokala te lokolo akende ko cite kombo na ngai public pa ya tata Kimbangu siko ozala makasi eh? Paske kukanisa te bitumbo na zako ya nango, lokola civili mobimba, no. Sadi soko yelinga ibo soda, toke bo soda. Soko yelinga bo civili, toke bo civili. Toko kende na bino tina suka, me, sans oublier ke nga na zankole. Na zako defondre lingomba ya bakoko na nga paske na zankole. Nimero ezali bino moko boyebi, 085-88-42-420. Bande kuya mokiri mobimba, bo bingi nga ibo kozua nga ibo pesa nga ba nouvelle. Papa zako toko memaye tina suka. Toko tika yepe te. Merci beaucoup.